15 minutes ya masano. Ya vrai. 15 minutes ya masano. Ba reportage à chaud, ba commentaire ya moto, ba analyse ya kafu ya ndenge na ndenge na ba vrai pro. Ya vrai. Ba vrai journaliste professionnel. Ba kopesa bino basango ya masano. Ya vrai. Ya ndenge na ndenge d'ailleurs. Basango ya masano ya ndembo. Foot, basket, volley, handball, topé, rugby, tennis de table, ping-pong, long tennis, tous les jours. Ya vrai. Masano ya makofi, bibo tutomo kato lokola libanda. Ya vrai. Boxe, karaté, judo, taekwondo, shokando shosho, jujutsu, c'est na 15 minutes ya masano tous les jours banda lundi ti samedi. Ya vrai. Ya vrai. Dimanche. Nazande esengo ya ko présenter bino 15 minutes ya mokona lelo samedi 30 septembre 2017 na ndenge ya vrai. 15 minutes ya masano. Ya vrai. Jamais ezala, jamais salama na TV moko awa na leo. Panda lelo to bandi bongo tranche spéciale na biso ya vrai lisolo e ko banda koleka bongo chaque samedi na place ya 15 minutes à Masano. Bomona Toyamba président Sylvestre Motayo azali bongo président en cyclisme, Toyamba joueur lokola Yves Diba, Jonathan Bolingi, pe lelo na kati ya vrai lisolo to memeli bino o azali bongo AG adjoint ya Stade de Martyr pe président ya FCMK na kombo ya Max Moke oyo alobeli na tine ya Lina Foot pokuna mbutu pe poto ezananu selon rédaction à 15 minutes ndenge tozomona makambo yango tolanda. Lina Foot koya na banani wanande motuna pe mituna banso balinga masano ya ndembo bazali komituna omikolo mie oyo saison sportive ya football efungwama kasi ongambo ya Ligue nationale ya football Lina Foot ata sango yoko te lokola bazali nanu kolala sepongi bongo sima bakobanda kowela na po na boluki bongo dérogation ongambo ya ministre ya sport et loisir ka eleki sika pene na sanza mobimba na ndambo banda saison sportive ya football efungwama banda le 1er août mokolo mwayambo sanza ya mwambe toyebite ongambo ya fekofa basila ko betisa deja eteni ya tour qualificatif ya ba champion provinciaux ba e balonga na ba ligue provinciale ya football na bango lokola tozwa bongo na ngambo ya zone ya développement sportif ouest bikipi lokola AC Rangers ya Kinshasa ya tuteur président Lambert Osango, Nord Sport ya Matadi ya Congo Central ya tuteur Jean-Jacques Matunguluka na petu puisa molunge ya mbandaka oyo esungamaka mingi penza na moko wa bango oyo azali bongo vice-président ya FECOFA pe trésorier monene général ya comité olympique congolais Roger Bobo Bondembe Bokanya. Boyebite ba masanga mana mansonde babeti bongo Lina Foot ya mbala oyo ekoya bongo ndenge tomitunaki oyo ebandeli Lina Foot yango ekoya ekobeta mana banani ongambo ya komite ya gestion Zambi banso toyebite komite Jeff Kapondo Katanga esilisa manda na bango d'abord bakomandampo. Merci. Je crois que Yozo Senga kaka saison sportif 2016-2017. Mais na banzi que comité ya Lina Foot bazaki na mandat 4 ans. Donc saison ou aussi les aki saison suka ya mandat na bango. Na banzi ezala ngai président ya club MK ezala ba président mususu ya ba club mususu ezala bino ba journaliste ya etano na biso mbema. Donc ça veut dire République Démocratique du Congo ezala bato ba ya na stade ba moni que voilà mandat ya comité wana ezalaki catastrophique na ndenge nini na ndenge ke esalami malamu te sur le plan sécuritaire, sur le plan calendrier, sur le plan favoritisme, sur le plan ya corrompre. Donc nyonso ezalaki nangai moko kutu na lobaki yango mais naye moko président lobi que voilà corruption et les cas qui a roleka et calendrier ezalaki respecté te malgré que na suka baye kozwa ba mesure moko n'eût été intervention personnelle. Il y a fédération congolaise pour que ba suspendre ou ba radier arbitre mususu. Donc ezalaki ndenge ba loba ngala nyumu. Donc c'est que saison ici ma B ya koleka.
Je crois que le Kouana, tout le bas kango déjà, ils allaient qui le retour de Kriya qui en dès le départ, mais le coup les allaient qui ndenge fédération zoki mikano yo que voilà bâti à nano club balobi que non bâti la biso batuna biso moko pour tout gérer correctement, mais malheureusement ils allaient qui net bâti mola qui sur le boulot que et l'inafoute quoi qui pensa musika lelo olobi en bien. Na tête il y a institution locale wana il faut tous dans la bateau basali na indépendance bien sûr que aux en couleur té bateau soit en couleur mais indépendance d'esprit ça veut dire quoi ça veut dire que naïe pour na kamba mboka pour que foot d'élite ezali na foot etambola bien mais malheureusement ezaki katé parce que montona mutabano benda na côté à couleur naïe na kopesa exemple té boyebi nyonso wana les locaux oyo pesa ki passe utolo bana ibandeli ambulo yo je crois que comité commune a fin mandat les lots qui ont commis fin mandat, ils ont biso yo. Biso son abi biso donc biso va président club, biso va tout bimisara mbongo, biso va tout commissara, biso va tout salitsara qui va jour bazala. Ils ont biso. Tous osé la question yo. L'inafoot a benga assemblée ordinaire, c'est qui va présenter biso bilan au basali banda et bandeliambula ti suka yambula ya saison sportive. Na simanango biso va président club tokotala. Est-ce que tokonima rapport na bango bien tokobo yango mais le corps baza fin mandat c'est que il faut déposer ceux qui balingi que ba organiser l'élection à ce moment là ceux qui la fédération organiser ceux qui bango ba organiser tous les bango mais déjà baza fin mandat donc ndenge bazalo lelo ezali ke baya basala assemblée ordinaire après assemblée ordinaire tu adopter rapport et assemblée et en fin de compte total bateau yo ba commis fin mandat ba longwa total la possibilité ya kotia bato mususu parce que vous allez que non au sirisi musala au sali rapport na yote bato oyo kambaki banimi yango te obi banimi yango mbala moko ba keno na kokota mbala moko et sala makate donc c'est que pour na biso to kozela ke l'inafoot asala abeng sa biso na assemblée ordinaire ba présenter biso rapport na bango après rapport surtout adopter qui to boyi ndena c'est un totali parce que lelo nakoloba et c'est salamate atamboka moko salamate club na club azo se préparer parce que Monica ke oui na kiburi moyena tika ba jouer ezate derin kuna bandi na ye na banzi ba RCK ba bandi Shark alobaki ke non quand même na kosalate parce que tungulu ngo ezalaki à partir à wana a bandi MK donc mutazo sala oyo mutema parce que posa ballon ngo ezali mais mutazo kamabino azana été tout la vérité azana nuté alobaki na kobeta te alobi na suspendre participation nangai tikino bakotia bato bakozala indépendant dans ce sens que bato malamu boye kokamba poto mona ke favoritisme ona ngutolo ba wa kenga na za couleur ya équipe tel nga batiaki nga pona équipe tel nga batiaki ngai na benda pona côté na ngai bato na balongwa c'est dans ce sens là en tout cas peut-être za français alobaki te ke non na longwe parce que soka longwe place na ye écouter la vite donc à se retirer nanu non à suspendre participation avant que l'inafoute banda. Ça veut dire que ceux qui l'inafoute bandi bati bato malamu chaque kozonga na parce que les équipes en boka les longs des décisions de balobara que na zuango en attendant bobongisa place autozolinga. Et je crois que même ils ont la même optique ya onazoroba chaque lobby que bato malamu ba comme na tête pour favoritisme on est ici là. Donc voilà à peu près un peu c'est ça. Les alliés que l'équipe Nyon so mutamzo se préparer mais à éviter. Yeba déjà très bien ko ibisa OK. Ceux qui les lots tektoken ensemble ordinaire, tu adopter ou tu boyi, il faut oser la plus ou moins. La nanga bien, 45 jours sur le calendrier bimi. Pourquoi? Parce que l'équipe Nyonso, bakokota na santé, bandi préparation correcte. Après 45 jours, tu bandi nini, tu bandi masano. Et en attendant, pesa la paix, comité oyo ezali a konimela ya batu Nyonso ya l'équipe Nyonso. Parce que vous avez la comité te que non, badimi en côté. Parce qu'à ce moment-là, il y a l'unanimité. Nabanzi 4 ans oyo to salaki na ndenge bazwaki décision na ezalaki à phase expérimentale totale aso yo kene ndenge nini to ko mona 4 ans après et bimisi biso et koti biso la ngalo bana libulu moko ya munene lelo ifuto yo kana na lobi très bien la nanga bien que zabiso batu basala ba jour ezabiso ba ko l'équipe ezabiso batu pe ba ko linga ke na ne sala mezaka biso ifuto yo kana biso ba président équipe to yokani na oyo azokamba et président de la fédération, équipe ni recote en place, mécanisme ni bakotia en place pour tous aller dans le comité ou ils allaient accepter. Parce que les lots, n'a pas eu bon marté. Sur le comité n'est là, des lignes au séparété, Renaissance au séparété. Ok, mais qui va nous soumettre Miko séparété, MK au séparété, Shark au séparété, Bamoussou au séparété. Suko suki déjà au boyi, n'en au kambayo. Parce que tout le monde pendant 4 ans, tu yoki, tout le monde yoki, tu souffrir ou tu souffrir.
Donc ça veut dire que ezali question que tout tomber d'accord banani bakokamba 4 ans au Elandi ou transition peut-être il y a 2 ans que Bastia nano en place et na simanango to kene liboso parce que loko tozolinga ezaba joueur oyo bazala en forme ezaba équipe oyo bazala en forme parce que lelo elobaka toujours que voilà toi likolo na makama ballon c'est parce que équipe nationale ezali na ba joueur ba uta de gauche à droite oyo babima wana mboka bakenda oyo musu baza kuna yango wana ekomisi équipe nationale makasi mais ce que otali na kati pona ni to na problème ebele na pese exemple moko tokozwaka sponsor te soki ezali kaka ke football national na biso lina foot na biso ya kokamana ndenge wana calendrier malamu ezalaka te olamuki na tongo bayebisi ke nozoke na stade bayebisi ke te obeta lelo te osomona na mboka ni epa na biso kati na volonté kaka o wana moni ke no alinga salango o siki le calendrier linge o no équipe mo essaie voyager ba futi kutu ba billet pona nini nyonso wana kaka parce que mutu moko aza kuna kati alinga équipe na ye ezala. Donc c'est que ballon yango wana te mundele atia ballon atia calendrier atia tango atia ba heure yango no mona kake bamboka musu ekena liboso biso pendant 4 heures tozali kaka ko baluka wana mais nous voulons que tokene liboso avec les nouvelles structures et na batu oyo bako kamba d'une manière correcte et puis balango ezapé mbongo batu oyo bakozana mbongo baya mais pas avec ces comités parce que baza déjà fait mandat. Ben écoute banani nde bakambi bikipi basupporter wana miso na biso to banzi mingi penza ongambo ya bastadie to bai sécurité ya ba équipe oyo bazalaka mingi na makambo ya mobulu ya mabe na championnat oyo eleka banani lisusu ongambo ya piololo ongambo ya barbitre atako basusu bazwa bitumbu bikasi se na championnat na mabe na bango kasi tozali se kobanga te bazongela mabe na bango chasser les naturels ndenge lobanga na lopoto boyebi suka na yango. Je crois que na fin en saison au monaki o esalamaki ti bakomi ko radier balbitre ça veut dire que ezalaki malamu te parce que na mboka na biso ou na mboka mususu ke baradi arbitre c'est que ça veut dire que arbitre wana akoki suku salate ça veut dire que eloko moko elekanaki. Je crois que wuto la nango que sur le plan ya FIFA ba wuti ko reprendre match moko ya l'équipe mibale ya Afrique et arbitre azaradier ça veut dire que ezali mauvaise appréciation ya ba interprétation ya ba loyager ya ngwana et ça la make belé pana biso awa mais est-ce que ba arbitre ngo bazama be. C'est la question qu'on doit se poser. Est-ce que l'arbitre nous va mabé té soki lelo olingi osala loko yo kende salanga boye osomoni avant yé po asala plaisir asali yango ça veut dire les alliés yé mutazo futa etumbu en soi tous les arbitres ne sont pas mauvais baza mabé té mais nde batu bakomisa ba arbitre mabé po ba pesa ba injonction ba pesa mbongo basala boye yango l'arbitre akoma mabé yango na nde etumbu ezolanda. Donc nous supposons que voilà tokozala na ba o nyonso et komela ki bande ko ba arbitre et je crois que arbitrage ekozala correct parce que muntu na muntu akosala oyo ayebeli ayekoli po ezala malamu pona ba supporter. Je crois que l'équipe nyonso le lozomona l'équipe équipe ni nezo se préparer Veclep a eu ba meilleur joueur il y a ville province en Kinshasa. Dering a eu ba meilleur joueur il y a ville province en Kinshasa. Renaissance a que kozwa ba meilleur ba brésilien batika na Brésil a pas ba Neymar ba Kenda donc ba meilleur baye ça veut dire que ba équipe on a mis ça toi minene bazo se préparer de la manière correcte et na base sur aucun entraînement avec les na bandité mais recrutement na yeto ebi déjà c'est que ça veut dire ba supporter ba ya ko supporter ba équipe non pas ba meilleur joueur bazo ya ko tala oyo bazui mais ba ko ya te pour ba détruire parce que à ce moment là destruction et kobe bisanini et kobe bis équipe na omoko parce que déjà à niveau recrutement boza content bozo sepela équipe bongi et puis na niveau il y a ballon tant on deme kobetama il faut accepter les 3 résultats ça veut dire bo gagner bo sepeli bo beti match nil bo tali loko nezaki malamu te bo poli bolo bake na équipe na bino nani wa betaki malamu te ezate to mona ba scène lekaki ko bamba ba journaliste ko beta ba to ko bebisa te si chaque équipe a à se préparer d'une manière correcte, à jouer le meilleur des joueurs pour Ayako Sala. Donc, supporter Bakoya Kota, les locaux à plaisir, Oyoba, équipe, ils ont se préparer. Donc, Bakoya te pour Babisa, Bakoya te pour Babuka, Bakoya te pour Basala Mouboulou, parce que tu as sounati na ngote. D'ailleurs, Balobaka, le sport, c'est le fair play. Na poto et combat, yo somono ba jour mi balé ba buni na terrain.
et comment na poto arbitre ceux qui match ici bango mine batandani ba joueur ba ko pesa mbote ça veut dire to yoki plaisir même ata to poli il faut ezonge la bisawa il faut esala na terrain tango ba match ya lina foot ko betama to mona ki ya solo bat balingi sport wana na uti ko yoka ngona munoko na yo tant que nazana mukandate o elakisi tant que na yoki tenga imona mato inanga en tant que muto atanga ou azana ba information réelle nakoki ko se prononcer likolo ya ona yoki pa na ote mais ce qui est réel que ce que zali ndenge wana na éviter comment na ko apprécier ngo mais pour le moment na ko sa réponse mon côté na préoccupation wana bongo banani pende basungili na foot na ba équipe mbala oyo tokomona banani bo ba sponsor ya solo toyebi naino te bongo awa na biso na 15 minutes ya masano toligi bongo ete championnat ekoya ya lina foot ezala championnat ya excellence pote tozwa véritable champion sur le terrain MK place azala kaka nde place abandaka na mabele wana kaka fikini place oba joueur donso abimbaka oba kendaka poto oba kendana ekipa minene kana mabele afikini wana suko ye wana okuta pe biso kana mabele na biso tozopotana tozolata yango tozosokola yango peke tango toya kokoma likolo ya série pelouse synthétique tomona na pena baninga mususu oyo pe bazo s'entraîner donc c'est que MK zo s'entraîner na ndenge l'équipe nyonso e bandi ba préparation biso tokena biso musikate tozaka kawa kaka ndenge ezana kishasa awa tokena musikate kende ka so kena changu omona bane belé suko kena na balema omona bane belé donc tokena biso musikate recrutement ezalaka mutu salinga ko bakisa moi muke na oyamoni je crois que c'est ce que nous sommes en train de faire tozo sala pe yango et tant to banda pe championnat yango bokomona oyo pe to recruter na lobaka ngo toujours que banda to banda lina foot ambition na biso ezana no maintien na biso pourquoi c'est une équipe qui se maintient qui est stable et loka liboso yangwana de deux place nzambe ko mema biso à part nzambe yebi mutu muso yebi makamute ko ya lobi lelo na ko lobate ke lobi ko zala boye mais yebi ke nzambe o azali amema biso ka place o ya lingi soto sengi banda MK banda ti lelo to beta ka loko moko o emema biso nzela Afrique za Coupe du Congo donc c'est que ceux qui to ko participer na Coupe du Congo mbule ko ya ceux qui nzambe lingi toko kende ceux qui nzambe pe lingi te toko kende te parce que yo muto mukilo ko linga mais ceux qui nzambe boyi. Donc ça veut dire que nous avons une ambition moraka ya kobeta na nous maintenir biso na ndenge ya to formaka parce que l'objectif premier à MK ezali kozwa bana oyo bazana talent ebele ko komisa ye mutu ko tinda ye asala carrière professionnelle pour lobby ya kozonga na mboka asali samboka ndenge bo musuba kendaki parce que siko nazo ba mibale ba seba kendaki tozela to sambela nzambe ke simba pour que bakota be équipe minene lobby bokomona kozongawa ekozala plaisir ya batu nyonso parce que ba jouer ba wuti na MK ngai nde mutu na sepeli na ndenge boyo kanganga yawa na yeba kiteke bogoya mais salinga plaisir ya trop yango wana nde tomeki o mikolo ya mokolo na mokolo kumanyola pona boluki bongo biyano na mituna oyo tomituni awa bongo bino pe lokola bokoki pe kokomela biso to kobenga biso na numero oyo bomoni wana pote toluka kozwa pe makanisi mabino pote boleka pe awa tosunga bongo lisano lia ndembo na biso division 1 ya Ligue nationale ya football ngonga yango yo ya bosangisi makanisi ya bosangisi mayele bongo te bongo ya vrai na 15 minutes ya masano bouti bongo kolanda oya zali bongo président FCM Kandena lobaki na bino Max Moke a lobby na tina ya lina foot pe chaque samedi ndenge na lobaki ne bandeli to koti na ba trans spécial na biso na oya zali bongo vrai lisolo ye po na bino nyonso oyo nyonso ni ko zala inviter na biso spécial chaque samedi abenga bongo na ba numéro oya zali ebini to ezali na baécran na bino na se wana numéro moko ebini wana bobenga tozwa contact bokoleka bongo na vrai lisolo comme invité spécial na biso yango wana tokomi na suka 15 minutes ya masano na konga lelo na pesi bino nyonso merci pe bon week-end na bino nyonso bolando bila bino Aisha Tondau ne na présentelaki bino émission ya lelo na ndenge ya fête du jour na fiye 15 minutes ya masano ya vrai jamais ezala jamais salama na TV moko awa na leo